Nidingisi bokasya kimya, Mesketie. Nidingisi bokasya kimya, Mesketie. Nidingisi bokasya kimya, Mesketie. Nidingisi bokasya kimya, Nidingisi bokasya kimya, Mesketie. Nidingisi bokasya kimya, Mesketie. Nidingisi bokasya kimya, Mesketie. Nidingisi bokasya kimya, Nidingisi bokasya kimya, Mesketie. Nidingisi bokasya kimya, Mesketie. Nidingisi bokasya kimya, Mesketie. Nidingisi bokasya mbote na bandeko banson bopesi tango ya kolanda ngai ya bino ndeko nganga buka Dingisi Ndombele Kimpa Vita bokasi ya kimya ninge tango nyonso tomesana koloba tozalaka bokasi ya kimya po tokumbaka kimya na banzoto na bino ya misuni kolandela bakokoso mikakatano to pe bon bokono o ezotungisa banzoto na bino lelo kolandela malendisi to pe bon mateya ndenge tomesana ona koma mwana musala na bino na susi ya kopesa kimya na banzoto na bino ya misuni o tolobaka ete tozawana te po na bambongo na bino po tango na kozonga mokili ya molimo na komema mbongo te pa ya nzambe naloba ete nzambe kolandela bilembo otiaki kati na ngai nde musala nasalaki mbongo yango na memi te na komema rapport bakotuna yango bikisa combien de bato osungaka combien de personnes ingeta wana kozala na capacité ya korépondre po ete namonisi ntina na ngai na yango na oyo nyonso totalisaka bino na mateyo nyonso tozoteya bino eza te po eloko kosala eza te nde wana tozala liboso ya batelevizio na bino mpo na koteya bino makambo kosala eza ebele kasi na bolingo toza na yango epai na bino kolandela kotosa principe ya likabo to elembo tata mokili atia kati na ngai nde yango elingisi ete ntango nyonso topusanaka pene na bino mpo na kosunga bino kolandela maeta libongo sante mpe bongo bomoi na biso na mokili ya mosuni lelo tokobeta lisolo ya bamafuta o nyonso bino na ngai te mpongo na pakulaka yango te mafuta nyonso bopakulaka o eutaka epai ya baloposo pembe to mpe bongo bamindele bachinois baarabe na baforme nyonso bino boyebeli kolandela bamafuta bopakulaka eske bamafuta bopakulaka wana esungaka nzoto na bino to ebebisaka nzoto na bino point d'interrogation réponse eboya na kati ya masolo pamba te toza na bino elongo ngai na koyebisa bino ete mafuta obopakulaka mafuta nyonso obopakulaka kolongola eloko te esungaka banzoto na bino te kasi ebomaka banzoto na bino kobanda na poso kino na kati ya nzoto ya mosuni pe bongo na mokuwa pona nini tolobi bongo pona naza na bepreuve naza na bepreuve oyo sima ya koloba yango bino moko place oyo bokovanda bokoloba ya solo penza docteur aza na raison ngai napakulaka mafuta mbila oyo naza fier na yango po mafuta mbila ezosunga nzoto na nga esungi kobanda na poso kino bongo na mosuni pe na mokuwa pona nini nalobi mafuta ya mbila naza fier ya koloba yango napakulaka yango po ezosunga ngai tokomeka kopesa bino exemple ya mokie pe boyebi oyo kosenga na bino bo retenir to bosimba yango malamu mwana ya bebe abotami na 7 mois oyo akokisi te basanza oyo esengela botama o babengaka bana matiombe ingeta soki mwana oboti mwana eli chombe komitungisama na yo te foko otina bakuvezi basala soki ndenge nini ba machine est-ce que tango ezalaki na kati ya libumu kobanda na 1 mois machine ezalaki te na kati ya libumu mpo nini nakufaki te tango akombaki na 2 mois 3 mois 4 mois pa koma na 7 mois wana akufa kite na kati ya libumu machine ezalaki te koma bimi na mokili ya musuni botia na machine po basanza kokisi basanza te tata mokeli to nzamba prepara deja nyonso wana soki kutu mundela sali mutuka abongisi station pour naissance abongisi ba mécanicien bazala wana abongisi ba taulier abongisi ba gister nyonso wana po bomo ya mutuka to pe bongo ya camion ezala malamu bongo nzambe o azana mayele ya kokokela na balolenge nyonso asali mutu a prévenir te par rapport ya bakoko soto mabavu mususu mutu akuta nango to yeba ete tata mokeli to nzambe a prévenant nyonso sauf eloko te yo mwana mwasi oboti mwana lichombe
par rapport à kokisi 9 mois te 7 mois ndabimi bazalaka ya kokonda makasi kokonda ne wana eza kozala na ye ndambu te aza mukie kazaza mobimba aza mutu mobimba nzoka nde na nzela ya mafuta ya mbila onga na benga ke koko mbila po mutu azwaki boyebi wana koko wana bongi na lokumu solo tobetele maboko place oyo tozali abongi na lokumu pona nini tolobi bongo mbila eza likolo ya nzete eza mbuma en plus mbuma ngo ezaka makasi ezala kutu te manga soki telofi na ngo pena mai roza na kati mais wana yebani te koko pousse makanisi soki na buki yango na tokisi yango na fini mai moke kobima mai wana mafuta koko wana place molimo wana ezali azwa lokumu siko totala baboyebi o bakoko na biso bazalaki na yango o bazoloba ete mundela zoloba bakoko na biso bayindo bazalaki bazoba bayebaki kokoma te po beta kalikile po mbile koma na niveau soki toki malamu te moyebimisa mafuta ekozala te il faut toka malamu elembi ndeko bimisa mafuta kalikili wana zoba mutako kosala ngote mutamayeli kalikili okoko asala kili nyoko ezali nyoko makomisa ngone te ya kikedi pe komisa ngone te tuti ekomi poussière mutu ya bongo aza zoba to aza mayeli poto mibati la to luka mababe te bandeko nyonso obozolandanga obofingaka bakoko bo retirer maloba bo meka lisusu te kofinga bakoko po na isika tozo mapamboli to kozwa mababe to pe bongo bilaki po fungo ozolia koko nde muta découvrir yango esalaki te loko mongoli yango bangana linga fumo na likaba kisalaki ndeki yo ebande balamba mafumo okutaki yango po kuta yango ezalaki na muta bandaki yango matondo mingi mbila mafuta ya mbila wana lokola azana bomengo yebele kati na ye azana ba vitamine ebele kati na ye na mwana botami na 7 mois oto benga kalitombe zwa mafuta yango ebele mafuta babengaka kenzo yo moko somba mbila zonga na mayele yebandeli okoko asalaki tokisa yango kamuna mbila oyo ebimaka donc musaka mafuta moko ebimaka likolo ya musaka ezaka clair yango babengaka kenzo soki omona okoka kosala yango te bamamo batekaka mafuta kende tuna bango naza na posa ya kenzo bakotekela oyo yango banda kopota mwana wana ya litombe oyo boti ozomona za utile na société azana tina te 9 7 mois mobimba na memi ya pamba na finga makite yote mutolingaka bota mona 7 mois eza kolo mokili nde mutalingaki opotie mafuta mbila yango malamu nzoto mobimba finika badra taye na bassin na ye to pe bongo bisiko alalelaka chaque jour soko sala ye bongo ndeko nanga litombe wana akokoma mama munene akokoma tata munene na nzela ya mafuta mbila sko bomi tuna nino ekosala ete ndenge docteur lobi mafuta mbila ekomisa mutu munene po mutu kati na ye ndenge naza boye naza na bapoale lokola za bebe mususu bazana na bapoale mususu bana bapoale même madusu ezali madusu ezosala ete zo mupepe ekotisa na kati ya nzoto ya bebe ndenge bebe azotoka lokola flèche aller ezali yango ezobimisa mutoki flèche retour pe bozala nde soko pakoli mafuta mbila ebele ezo pénétrer na madusu ya bapoale ekoti e pénétrer pena eke na misuni eke tina miku eke kopesa miku wa vitamine yango kosala ete sima ya basanza mwana obo benga kili chombe aya munene na nzela ya mafuta mbila tala musala ya makasi oyo mafuta mbila azana yango pona nini te to betela yango lisusu maboko makasi par rapport ya koko oyo azwaki likanisi ya kosala mafuta mbila wana mafuta mbila tozo kende kaka na yango poto pesa bino bandakisa to ba exemple ya mo ebele oyo bokomona ete mafuta ya mbila na biso eza très important par rapport ya ba mafuta bopakulaka oyo eza ba importé yango zomona na kati ya nzoto ya mutu ndenge nga naza mutu boye ba parti oyo nyonso ya nzoto naza nango eza ba parti moko anatomique na kati ya ba parti anatomique tozana ba parti botanique tozana ba parti minéré nzoka nde parti botanique anatomique minéré eza nyonso tata mokeli nde mutasalaki yango to pe bongo nzambe elongo bongo na bambasi to pe bongo milimo o bandeko ba français babengaka ba ange lokola bayebi ete na kati ya mutu ndakisa litoi eza parti botanique mais litoi lobi ekokoma na kokoso ekozwa maladi par rapport ya mupepe par rapport bakozala batu musupa kobeta muninga mbata makasi na litoi wana deja nzamba kanisa ki yango
eko kanga eko boucher ye litoi moye ayoka malamu ekozala te nde bakei na aile botanique bake kotia lisusu parti oyo eza ndenge moko na litoi nayebi te soki bandeko bozo comprendre nga litoi partie botanique nango ezali litoi partie anatomique nango ezali partie anatomique yango nde na nzoto ya mutu na kati ya partie botanique litoi tokomona yango na likaso babengaka liyuki ingeta to na émission koya tokotalisa bino yango ekozala émission mobimba mpona kotalisa bino moni kombo na lobaka nzete yango moni nzeto na lobaka ezalelaka boye tokotalisa bino tango partie anatomique ebeli ndakisa litoi ndenge tolobi po kaka litoi yango ebika to ezonga lolenge ezalelaka il faut kokende kozwa partie na yango botanique po nzambe deja prévenaki asalaki yango deja ezala pembeni ya mutu tango kozwa likasa wana o eza likasa ozomona yango likasa me na molimo nango eza lié moko na litoi otie yango na moto ezwi moto mwa chaleur okamuni yango soki kaka matange kiti na litoi 2 fois 3 fois litoi azongi na epona nini oyeko renforcer anticorps ya litoi oyeko renforcer ba soldat ya litoi na nzela ya partie ya litoi yango me botanique lokola el botanique ezali el minerai pe bozala wana siko tozongi na suki bolimbi tozongi na mafuta mbila partie ya mafuta mbila na el botanique to pe bon na el anatomique eza bongo suki na nzoto ya mutu soki tobito tuna bino mutuna soki batumbi mutu partie nini oyo epelaka makasi koleka bapartie nyonso to pe bongo eteni nini oyo ezwaka moto rapide koleka babiteni nyonso eza na nzoto ya mutu na koliki eza suki epelaka mbala moko ndenge moko na mafuta ya mbila eza partie botanique suki eza partie anatomique mais yango wana kaka mafuta mbila soki tobito zongisa na spiritualité soki toke na el minerai nde tokende kokuta mafuta mbila wana nde yango wana pétrole bandeko bakamwe ya solo ingeta oui ya solo yango omona ete mafuta ya mbila wana lolenge yango epelelaka rôle nango esalaka musala bato bazana basuki ya kokola penza te eza na vitamine makasi te pakulaka mafuta ya mbila koloba teke komisa suki nanga zone te tokopesa bino formule kosangisa yango na bambuma ya diamba basala yango pona komela te diamba basali yango matondo tokokota neteni wana osangisi mafuta mbila na ba graine ya diamba ekauki to pe bongo kalingi yango tuti yango makasi oyungula komi poussière sala yango pâte na mafuta ya mbila soki avoka ezali ti avoka ingeta zwa matanga ya mai ya anana to pe bongo ya kipakapaka fruit moko ezaka ngai makasi boye na français nde kombo nango nayebi te mais na lingala bato benga yango kipakapaka otie mo matanga nango ya mike po econserve yango ebeba te to pe bongo epola te soko ozopakola yango na suki base eza mafuta ya mbila lokola mafuta ya mbila aza na boyokani ya malonga na suki akosunga suki na rapidité ingeta neteni wana na kolikia posa oeza na tina kotalisa bino muzindo ya mafuta ya mbila par rapport ya mafuta wana mingi balobi te donc tanga na pakolaka na mafuta wana ya mindele mezaka na hydroquinone te nana yebisi yo mafuta nyonso oyo pakolaka tokotanga bakombo te mpona kobebisa kozala ya biteni wana me bino moko boyebi tango tozoloba boye mafuta nyonso oyo mundele asali chinois asali oyo ezoya awa na Afrique boyeba ete eza na hydroquinone nango eza nini eza acide oyo batiaka po ebatela bomoi ya mafuta wana po ebeba mbangu te eza produit moko chimique toxique na nzoto ya mutu soki olobi ke mafuta oyo pakulaka eza na hydroquinone te matondo nga na ndimi yaka na plateau toleka nga na tie mafuta mbila awa na mesa yo pe tia mafuta wana oyo yebi kombo pakulaka tozomela 2 lutu nga na kopesa avance na komela ngo 15 lutu mafuta mbila yo melaka mibale na kolikia ekokoma problème okomela te mais le baki eza na hydroquinone yango wana nde acide yango wana nde alcool eloko eza te seke eza peto eza bien eza malamu na bomoi na yo tomela dede nga na bina omela dede na omela ata 20 yo melaka ata moko tokoyoka ba réaction to be fait sur place nga soki na meli yango ekende kosunga nga donc soki nazaki na mwa salite na libumu ndeka na meli mafuta mbila ekepesa nga souplicité na libumu ebimisi mamo salite bongo yo oyo komela wana epeso no kosu
eke ko kangono eke ko baby sa stoma eke ko longola ba poil ya stoma botango ekene na bafua eke ko lengel bafua eke ko lengela o babenga na Kikongo e yauki sikona tango yo bopakula kayango tango bopakula ba mafuta wana na poso ana pakona ngaka ngo likolo zo mafuta mbila mafuta ya ntungo bolo bakana ya ntungo tango ebele na poso tika mwa miniti muki omone ezali sute esile ke wapi yeba ite koti na kati ya madusu nenge koti bongo elongwe na poso ekene na musuni elongwe na musuni ekene na mukuwa tala problème oto luka na banzoto na biso pona ninte to tombola koko mbila mafuta mbila meto laki bino sima ya bambula mafuta ya mbila oto négliger lelo ezala kolambela to kolambela ngo sute to kopesa ngo valer bon ta musuko Afrique na biso za na ngona bomengo to za na abondance ya banzeta mbila ta musu ya ngona yango bamona ka huile d'olive na bango mindele ba matisa yango niveau pona kokumisa kibo huile d'olive na bango pona kokumisa koko olive na bango po olive aza mundele aza koko ya mundele biso foto kumisa koko mbila foto kumisa ye potango avanda kiaso makanisi yako bongo la kolongola mbila netana ngweza ali akomisa yango huile to mafuta wana seka zwa kitango pona ni nteto kumisa ye place azali a inspirer lisusu biso ba etoza na mukila musuni ta musu to suika na mafuta mbila ya golia yango to kopakula mais ta musu eza na mabomba mi ebele oto yebite mais lokola ya bandaki likanisi wana asunga biso to kolisa makanisi yango mais tozo finga yango plus grave mutu muso lobi mafuta mbila kolambe to lambela yango susu te madesu foto lamba na huile fumba foto lamba na huile bande ko nanga to sala attention fumbo zo lamba na huile est-ce que mutu alamba ki fumbo liboso ya yambo alamba ki na huile wana boyebi so ezani point d'interrogation pondu batu bakomo lamba na huile tango to lamba ka biloko na mafuta mbila boyebi traitement ni mafuta mbila memaka na nzoto na biso yango to mobela ba cancer o tibera mikuwa e uti wapi bakona na biso bela ka tibera mikuwa thrombose e uti wapi myome uti wapi cancer ya poso cancer ya foie cancer ya libele e uti wapi likolo ya bilialia bayebisa biso deja toyoka basango ba mafuta huile muso uta na ba kabina kuwa toyebi yango biso no toyoka siko mafuta zo uta na libende tango zo consommer yango kasi cancer yango nati bongo tie na koliki ya bongo tokebela ba mafuta bomoni munene ya mafuta ya mbila lolengo to limboli yango pe kokoso ya ba mafuta ya tungo bopakula kawana ezoke ndiko bebisa poso na biso totala ba mama mususu batata mususu likolo kopakula ba mafuta komi pembe ya mona komi kitoko nzambe oza pena zoba pona no salanga mutu munda moni siko nena komi kitoko bonenge na komi pembe wana zo finga nzambe indirectement na kozanga koyeba sima mikolo nzamba ya biso te na sala ko mwindu pona yeba ka par rapport ya climat na bino esenga ozala mwindu po ebalana tolala tolamuka olala olamuka elongwe pembe ekomi vert cancer tala forme ekomi sarabatu mama mususu otali olobi ne lorote otali eka na samutema pe otongi ta yete yeka mama asiliki otala manini boyo monelinga na nini na misu to na matoi asiliki ya kanisi ka ningo otali bongo lokola komi vert nezo sekiye tango bapekisaki tango yokaka otikaka te pona nini koma poso ya mutu koma vert mais ebele ya batu ba poso na bango ebebi mais ebele ya batu bazokoba kaka kopakula ba mafuta wana tata mokili fumu kimbangu bolimbisi oyo lobi ata fumu kimbangu bolimbisi bokota na kati ya bayindo mitu ya bayindo bongo ya bayindo koma ya batu bongo ya bayindo koma kosala oyo amoni ete loko eza ya mabe akomprendre yango pe atiki yango mbala moko koma mutu mundu azomona eloko ya mabe kasi azokoka kotika yango te azokoka kozwa bamokano te ya kotika yango ezomema bakokoso esalaka nga pasi makasi soki namoni mutu poso na ye bebi nga na traitaka poso makasi me nalingaka kotraite batu te mpona koencourage batu bakoma kopakulaka po ata bebi akoyepa nganga buka kimpavita asunga ye te na ba o deja bokutanaki na bakokoso wana lokola toye mpona kosunga bino na bao boza na bakokoso wana boya
toko sunga bino kasi boteya baleki na bino boteya bandeko na bino koma penza oke na nzelo moni mutu aza choko benga epemeni yaya mwasi ndeko mobali omoninga ndenge nazali pona koma lulengo nazalaki boete ndenge yo zokende la liyo zokende nango sima ya mikolo koma lokolanga soko bandi koteya batu bongo tata mokeli to nzamba kolimbisa bino penga na koyamba bino na pete tango na kosala bino kisi bokozwa kimia mais soki bosali kimutema mabe lokola yo bebi ndeko muswa beba ekozala kokoso na yango na bandeko nanu bo bebi te oyo nanu ba cancer ebeti bino te na elongi bokeba topesa confiance na mafuta oyo eza naturel plus que naturel mafuta ya mbila ebongisaka poso kitoko poso lolenge nga nazaleli boye pona pakulaka mafuta mbila en plus mafuta mbila eza ya deux sortes so moni ko pakula mafuta mbila basala ya kotokisa te ka mbila ndenge eza mobesu bongo salango mafuta mbila soki boye tokopesa bino mafuta mbila oyo nanu batokisi mbila te mafuta ya mbila oyo pe deja batokisi mbila par rapport ya kozala na bino na bate musu aza mwindu musu aza mwa chocolat toyebi ndenge nini tokosalela po baposo na bino ebeba te bozala na vitamine ya malonga na poso pe bongo kino na kati ya banzoto na bino sante koka bongo kozala malamu po tata mokeli to nzambe ayebaki tina apesaki boyebe pa ya koko oyo ayebaki kosala to kobongola mbila ekoma mafuta toli na bandeko tolambelaka to pe bongo oyo tolambaka na bandako lokola bana basi to respecte kolambela mafuta ya mbila ko critiquer yango te o mafuta mbila ona mona ngo za gazi makasi za solo soki omoni ke mafuta mbila neza gazi makasi za fulufulu ebele yeba ete nzamba atiaki vitamine moko kati na yango mafuta mbila eswaka na mungongo ezalaka mabete soki ezoswa na mungongo na bato bazalaka na banjini ekotraite bango soki oza na njini te ozwi provision lokola eswisi mungongo ezikisi mabe to pe bongo nzela oyo ememaka njini donc ozwi provision moya njini eza te na nzoto na yo mabe eza wapi eza lokola ozolia safu ngai ozoba safu ngai ozonionga eske nzambe asalaki safu wana ngai azalaki zoba safu wana ya ngai po ekoma ngai wana ye moko safu mutu alingi ekoma ngai to nzambe nde mutu alingaki safu ya ngai eza vitamine C soki periode ya anana nano ebimi te periode ya kiparapara nano ebimi te nzambe atie ya ngai yango bomonaka makambo eza ebele ya koloba ebele yango bomonaka basafu ya ngai ebimaka avant ya sukale ya po nzamba yebi ete ya ngai bakonsome yango nano esunga bango na bavitamine C ntango ya sukali ekoya po soki ebimi nzela moko bakoboya ya ngai par rapport boyebi eza te donc na eloko nyonso eza naturel na lolengo ekutani na yango lolenge yango ezaleli lela yango bongo consommer yango bongo po nzambe nde alingaki ezala bongo matondo mingi olandela lolenge ya lisolo na biso ezalaki to mate ya pona ba mafuta oyo topakulaka lolenge boyoki boye elimboli ete botiki oyo nyonso bopakulaka ba mafuta wana ya hydroquinone ya sa hydroquinone ndenge bolobaka wana ngai nayebisi bino eza na mafuta moko te eza sans hydroquinone nyonso eza na hydroquinone yango esalaka ete mususu etelisa to pe bongo mususu epesa te epesanga mwa chocolat nzamba alinga kozala mundu keba na chocolat to consommer mafuta mbila to betela yango tolo sala yango pena mwa pomade bolimbisi mwa bokali moko ozotiango ningo bima obena kungana salaka boye so nangina bima nazwi mafuta mbila na simbi mwa mai muke na sala yango mwa pati na mipetiki direct to mona kanilanga ndenge batu bakimela ote tia mafuta mbila pona kubuka donc bino bolinga kaka koko mbila soki okomi na kokoso mais soko za malamu otiki mafuta mbila te to salela ye tangu nyonso yango kolingisa ete ba kokoso ezala te na banzoto na biso pe na baposo na biso mwana aza na mapalata gratter yango zwa kola paipai to maya paipai sangisa na mafuta mbila pakula yango mwana oyo azana bambume bimi ebele zwa libanga jaune to pe bongo kikwada sangisa na mafuta mbila pakula ye omona poso ya mone kokoma kitoko yo moko tata to mama osati bambume komi ko bima poso na yo komi mwa kokuba zwa libanga jaune o na lobi kikwada zwa na koko mbila o aza babengaka aza partout passe partout osangisi yango na kikwada wana to libanga ya jaune sali pat chaque bouton avola la pakula yango okomona ete soko pakula yango lobi na tango osukula elongi liboko ne banoko leka musielulu eza lisse na poso ya elongi
elimboli ete ezolongola infection to pe bon microbe oyo ezalaki na poso nde wana matondo mingi yango ezalaki mateya to pe bongo malendisi na tina ya kosunga bino bandeko balande bozolandanga na bisiko nyonso bozali tolobaka kati na biso ete oyo aza na matoi ya koyoka motema kobomba makasa kosalela asalela po ekoka bongo kosunga bino matondo ya mingi lisusu na grand coach matumona oyo azalaki bongo na nsima ya kamera mpona kopesa bino maloba image ya kitoko lolengo bolandeli yango ingeta mpona nini te topesa bango matondo ya mingi tata mokeli abakisela bango ya mingi pe bongo boyebi kati na bango ezala lokola mai océan ezanga bongo suka matondo mingi bye Nidingisi bokasi ya kimya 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 Nidingisi bokasi ya kimya